Shalom, shalom, bana na nzambe, libota na nzambe, na ye lisusu na pokwa na lelo kopambola bino à travers maloba na nzambe, kopambola bino na pokwa na lelo, na oyo etali, vi na biso na se na mokili oyo, et que tozali le passager et le voyageur sur la terre. Na pokwa na lelo nazali kolobela bino que tozali ba passager et le voyageur sur la terre. Tokotanga ngo na mukanda na 1 Pierre 2, 1 Pierre chapitre 2 verset 11. Makomi na nzambe ezali kolobela bisoni. Je lis au nom de Jésus. Bien-aimés, je vous exhorte comme étrangers et voyageurs sur la terre à vous abstenir des convoitises charnelles qui font la guerre à l'âme. Amen. Bana na nzambe tala makomi na nzambe ezali kolobela biso awa ezalaki apôtre Pierre mutu azali kolobela biso azali kolendisa biso awa azali koloba eke tozali ba étranger pe ba voyager sur la terre ndeko na ngai omoni eke na se na mokili oyo ndenge toyebeke toyaki mpo na ngonga moko eza na balimiti nango biso oza na bacalcule tozomona ke mikolo eza ebele me nzambe azomona bongo te bible ezobake un jour eza lokola 1000 ans liboso na nzambe donc omona ya nzambe na biso eza différent yango nomoni meme na nzela liwa oyo ya papa wemba interpellé biso ntango nzambe azali kotinda biso na mokili azali kotinda biso na mission eke ifo tozala lokola bavoyage mpe baétranger na se na mokili tozalaka prêt tomilengelama tozala redi na makambo nyonso liwa papa wembe ekuti ekuna na Abidjan biso nyonso tolandi yango ezalaki briske mokili ebengi yango briske me nzambe asa ayebaki calcule na ye ayebaki ke mokolo wana ezalaki ngonga na ye parce que moto azali maître souffle de vie na ye te eza kaka nzambe me nzambe apermetaki eke mokolo wana ye papa wemba azongisa molimo na ye pa mokili oyo akela ye parce que azalaki voyageur mpe étranger na se na mokili oyo ndeko na ngai liwa oyo esosolisa biso yo na se na mokili ntango yo ye ozali kovivre lokola nani okomi na lokola ke mwana ya mboka libela na se na mokili awa toyaki lokola baétranger ndenge bible ezobala biso moto oyo azalaka mopaya atambola lokola moto ya mboka te mpo azali citoyen ya mboka wana te aza étranger eza lokola yo un français ozali koya kovivre awa na Londres okozala mopaya na kati na Grande-Bretagne parce que mboka na yo ezali France okotambola na benome oyo bana mboka oyo batambolaka nango te il faut tunaka makambo mosusu eloko nyonso avonsala il faut tuna ke awa motuka batambolaka nango ndenge nini awa basalaka ndenge nini parce que oza mopaya okozonga na mboka na yo kote outaki nzambe mpe atinda biso na se na mokili oyo lokola baétranger mpe bavoyageur cela veut dire makambo nyonso ifo tosala yango na ekenge na maloba na nzambe akompani na bomoi na biso tokoki kotambola biso moko te mpo toza bapaya na se na mokili totambola selon mobeko oyo nzambe atinda biso na se na mokili kotambola na crainte na ye kotambola selon ye ndenge nyonso tokosala epesa ye lokumu ndeko na ngai soki oza na mongongo kitoko ndenge nzambe apesa yo ndenge papa weme ndenge azalaki ya yo mongongo ozali kosalela ngo nani ozali koyembela nani notre Dieu est jaloux alingi tozala près liboso na ye il faut tozala près liboso na nzambe à tout moment po oyebi te liwa ekokutanela yo wapi tala ya papa wemba ekuti kuna na kati na mise en scène na kati na mise en scène nzambe azwi bomoi na ye malgré balobi akendaki kokata malamu kuna na kati na hôpital mais azalaki déjà moto asa akendaki na ye déjà tala ya ye ekutaneli ye kuna azalaki na kati na mise en scène na kati na mosala na ye oyo azali kokumisa nango mokili tozali wana mpona kojuge te sali nzambe moto ayebi peut-être na dernière minute akozalaka asalaki réconciliation na nzambe eza kaka nzambe moto ayebi biso toyebi te ye asa akei ame na ye se repose na kimia likambo eza nde biso bato totikali ya biso ekokuta biso wapi est-ce que toza prêt pour le Seigneur toza bapassager bavoyager na se na mokili toye awa mokili komi koambrouye biso
badanse mokili pesi biso soki ndenge nini ebemi biso na ndenge loyenge eza ba biloko moko oyo ezali esengo moko ya bokuse après suka nango ezali nde liwa moto eyaka kufa na nyonso makomi na nzambe elobaki à quoi sert à un homme de gagner tout ce monde et à la fin il perdait son âme. Même ndeko na biso papa wemba nini azalaki na sena mokili aza na nyonso mais kozala mpe malamu mpe ke un jour to se retrouver na ye na lola mais Dieu ça le connaît. Soki kozala na ndenge na dernière minute ndenge ezaki moyibi oyo babakamaki na Yesu lelo na ekulusu kuna moyibi wana biki okanisa ngai tant tokuta na paradis Yesu akanisaki na mokolo wana ke ezala pe ndenge wana ya yobo moi na yo ndeko ozali komena ndenge na sena mokili mungongo na yo wana nzoto na yo ozokumisela ngo nani nzambe na biso tosalela kaza jaloux alingi nzoto na yo wana ekumisa nzambe alingi te nzoto wana okende ko détruire yango pona ba pose ya mokili oyo pona ba sentiment mokili oyo emema bat na nzela ya bon ya se côté. À quoi sert à un homme de gagner tout ce monde et à la fin perdre son âme? Makomi na nzambe lobi que notre corps c'est le temple du Saint-Esprit. Ezali sika nzambe avandaka nzoto na yo wana ozokumisela ngo nani ozali ko adorer nani ezali posa ela ngo fier ya mokili oyo ezali po faut kumisela ngo nzamba lingi nyonso ezakati na biso ekumisa ye nzoto na yo ekumisa ye mungongo na yo ekumisa ye maboko na yo ekumisa ye makolo na yo ekumisa ye soki apeso likabo moko ezali po ete yo salela ye po okumisa ye ezali po kumisa moyini te okumisa satana te apesaki yo atiki biso mokili lokola ba étranger pe ba voyageur ndeko tozala prêt po tobi mokolo te ya papa wemba yango na ngongese ekoki ya yo na ngai kozala wapi ya sa kei déjà biso bato tika na bon moi et enseigner biso toluka na makasi oyo ezali bokonzi na lola toluka ya makasi oyo eza bokonzi na lola yango nde moto eza la vie éternelle ezali nde esengo ya solo bamisengo nyonso oyo ya mokili oyo ekoleka nango mpo na ntango moko ya moke mais oyo ya Yesu Masiya ezali pour l'éternité mpo na libela même ata moto oyo akufi kati na Yesu akufaka te parce que un jour ntango nkolo Yesu akoya akosekwa mpe tokokuta na elongo na ye tosepela tokokuta na elongo na Yesu Masiya dans 2 heures tokozonga na mboka na biso oyo ezali lola oyo tobengaka lola la vie éternité oyo ezali mboka oyo nkolo abongisaki mpo na ngai na yo mboka na kimia mboka na esengo esika na repos ndeko ozali kopase mokili awa ndengeni ozali kopase yango na loyenga mokili oyo ozali kopase yango na baposa oyo eza mokili kosepelisa mokili oyo ndeko tika ete nzoto na yo bomoi na yo esanjola nzambe mungongo na yo soki oyembelaka mokili nzambe azokointerpele yo lelo banda kokumisa ye banda kosanjola ye zongisa lokumu masanjola epai na ye parce que notre Dieu est jaloux asombaki yo na makila moko na talo asopaki makila moko ya talo oyo moto mokili akoki kosala yango te asopaki makila mpo na yo na nga mpo ete tobikisama mpo ete tozala sauvé ndeko toza baétranger mpe bavoyager sur la terre. Dieu a besoin de toi. Dieu a besoin de nous. Aza na posa na yo na ngai parce que alinga yo na bolingo moko elikandelo mokili na biloko nango ekoleka banzembo nyonso yembamaki papa wemba ekoleka ese eleki kutu déjà mais maloba na nzambe ekoleka kata mokolo moko te maloba na nzambe yango bomoi ndeko Yesu aza na posa na yo soko yamba na Yesu te lokola mokosi mobikisi c'est le moment yaka kati na Yesu aza na posa na yo aza na posa yo saela ye yaka kati na Yesu mika babo moi na yo ye aza na centre ya vie na yo atambusa ndako na yo atambusa libota na yo biloko nyonso apesa yo 500 ya nzoto na yo ekumisa ye ndeko nzambe aza na posa ko interpeller na pokwa na lelo papa we basili kokende me biso batotika na bomoi nzambe aza na posa ete biso bomoi na biso tolekisa yango elo tokolekisa yango wapi
soki ye azongi tokozala wapi yesu aza na posa eke tokaba bomoi na biso maboko na ye ye azala maître ya vie na biso ye atambusa biso ye adirige biso mpe mokolo wana tozanga lola te ndeko wana ezalaki mama Chantal asili kote tosi kolobela oyo etali nous sommes les voyageurs et les passagers sur la terre tika ete yo moto bosanaki ke oza passager yo moto bosanaki